bana ya Nzambe bisika nyonso bozali topesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu. Ngunga oyo ezali ngunga ya koka loba Nzambe bisika nyonso bana ya Nzambe bazali na monoko na biso oyo ya lingala tomoni ya soloke iliko sango malamu ekoma bisika nyonso bozali. Liboso ya mateya oyo tolingi toyoka sikoyo tika ete tokumisa Nzambe pe topesa ye lukumu na ye tobondela po toyamba liteya oyo Nzambe alingi toyoka sikoyo. Kolo yawe Nzambe na bilaka Nzambe ya bolingo tozongisi matondo mingi epai na yo pamba te obateli biso okomisi biso mokolo mwa lelo tolobi kombo na yo ekumisa. Limbisa masumu nyonso mayebani ezala oyo eyebani te nyonso toenyang na yango liboso na yo opetola biso na makila na mwana na yo po liloba oyo tolingi toyoka sikoyo efanda na se mitema na biso ebongola biso ekomisa biso bana na yo. Tala bisika nyonso bana na yo oyo bakoka maloba na yo pesa bango mitema bokita oyo nyonso tolingi toyoka sikoyo ekomisa biso bana oyo bakokota na kati ya bokonzi na yo. Tosengi presence na yo ezala na kati na biso, tosengi bongo na komikitisa na kati ya kombo Yesu Kristo mokonzi pe mbikisi na biso. Amen. Tozongisi matondo mingi epai na kolo na biso abateri biso akomisi biso mokolo ya lelo tolobi kombo na ye ekumisa. Biso tozali bandeko na bino bareformateur ba oyo Nzambe abengi na kati na mikolo oyo ya suka apesi biso sango malamu ya koyela bino, sango malamu ya suka, sango malamu ya kokebisa batu pe ya kobongisa mitema na batu po babongama po bokonzi na Nzambe ekomi penepene. Ndeko na bino oyo bolingi bosolola na ye sikoyo ezali Bahati Jensi toza awa na Goma. Tozali bandeko na bino ba oyo Nzambe abengaki na kati ya mikolo oyo ya suka. Na ngonga oyo tolingi toyoka liloba ya Nzambe na mwa tango moke bisika nyonso bozali bayeba kolanda liteya oyo tosengi bino kolandela yango malamu pe kosalela oyo Nzambe alingi na kati na mikolo oyo ya suka. Ngonga oyo tolingi tozala na liteya oyo eza na mama na likambo elobi kotongama likolo ya libanga. Eza teme na biso oyo tolingi toyoka sikoyo. Tokotanga ba verset mike na mokanda ya Matthieu chapitre 16 verset 18. Tango Jésus azalaki kosolola na bantoma na ye mekaki koyebisa bango maloba oyo esengeli toyoka sikoyo. Asololaki na bantoma na ye liloba oyo totangi na mokanda oyo ya Matthieu chapitre 16 totala nini oyo Nzambe akomaki na kati ya liloba na ye. Teme na biso elobi kotongama likolo ya libanga. Yango nde tolingi toyoka sikoyo. Liloba ya Nzambe elobi nini? Na mokanda oyo tika tobandela na verset 13. Matthieu chapitre 16 verset 13 ekomami boyi. Akendaki Yesu na mokini na Kaisaria na Filipo. Atuni bayekoli na ye ete batu bazali koloba ete mwana na mutu azali nani? Bongo balobi ete bamususu ete Yohane Mubatisi, bamususu ete Eliya, bamususu ete Yeremia, soko moko na basakoli. Alobi na bango ete nde bino bokolobaka ete ngai nazali nani? Awa liloba Nzambe komami boyi. Tango Jésus abandaki kotambola, tango azalaki kosala mosala na ye, akomaki na mboka moko boyi. Tango afandaki na bantoma na ye, atundaki bango soko batu bazali koloba po na ye nini. Atundaki bango bisika nyonso bazalaki kotambola po bazalaki koyoka sango na ye.
ayebisi bango sikoyo batu bazoloba nini pona ngai, pona mwana na mutu batu bazoloba nini. Batu babandaki bantoma naye babandaki koloba oyo nyonso bazalaki kokanisa, oyo nyonso bazalaki koyoka. Balobi bamususu bazali koyoka koloba yo ozali profete mosakoli, bamususu yo ozali Yohane Mubatisi. Po Yohana Mubatisi akufaki abomamaki pona musala na ye, tango akufaki na kati ya boloko. Batu babandaki kanisa bikamwisi oyo babandaki kosalila bango ya kote ya bango sango malamu oyo ekeseni na oyo bamesana koyoka na batei na bango. Siko tango bazalaki koyoka litera na Yesu, tango azalaki kote balobi sikoyo maloba na ye ekokani na Yohane Mubatisi. Bamususu bakanisi aza moko na kati ya baprofete Jeremi na bamususu. Sikoyo Yesu pe atuni bantoma na ye atuni bango boye. Pona bino bokanisaka mwana na mutu aza nani. Awa nase balobi boye. Simona Petero azongisi ete yo ozali Kristo mwana na Nzambe na bomwe. Tango Petro to Pierre abandaki koyoka mituna nyonso oyo Yesu azalaki kotuna bango, ayebisi Yesu Kristo azongiseli ye boyi. Atako batu bazali kokanisa ebele pona yo, bamususu bazali koloba yo ozali Yohane Mubatisi, bamususu yo oza profete. Ye alobi pona biso toyebi ya solo ke ozali Kristo mwana na Nzambe na bomwe. Se lobami boyi Yesu azongiseli ye ete esengo na yo Simona mwana na Yona pamba te musoni te makila emonisi yango na yo te, kasi tata na ngai na likono. Na se verset 18 ngai mpe na koloba na yo ete yo ozali Petero, pe na libanga oyo na kotonga lingomba na ngai, pe bikuke na ewelo ekoki kolonga liboso na yango te. Awa nde tembe na biso to mama na likambo ezali. Tango Petro azongiselaki Yesu alobi yo ozali Kristo mwana na Nzambe na bomoi. Yesu ayebisaki ye boye ezali makila to nzoto ya bomutu te oyo epesi okoyeba makambo oyo te, kasi nguya na Nzambe yango nde epesi yo koyeba maloba oyo, pe yango nde epesi yo kozongisa mutuna oyo. Sikoyo Yesu ayebisi ye boye ngai pe na koloba na yo ozali Petro. Petro elingi koloba nini? Nase balobi libanga. Sikoyo mutu akoko mituna boye ndenge Petro elobi libanga ezolakisa libanga elingaki koloba ya solo ke lingomba na Nzambe ekotonga malikolo ya Pierre. Awa nde tolingi tososola sikoyo. Nase balobi boye pe na libanga oyo na kotonga lingomba na ngai, pe bikuke to baporte ya lifelo ekolonga liboso na yango te. Elingi koloba nini? Libanga oyo ezalaki nani? Pona Pierre liloba na Nzambe elobi nini? Yesu apesaki ndimbola ya kombo ya Pierre ndenge to tangi awa na mokanda Yohane chapitre 1 na kotanga na verset 41-42 elobi nini? Elobi boye. Balobi nini bakomeli biso boye? Liboso azuami na ndeko na Simona pe alobi na yete tosili kozwana na Masia tina na yango ete mopakolani. Verset 42 akambi epai na Yesu. Yesu atali alobi ete yo Simona mwana na Yona yo okobianga makefa tina ete libanga. Awa liloba Nzambe elobi nini? Awa liloba Nzambe lakisi biso ya solo ke Pierre to kefa elingi koloba libanga. Na France elingi koloba Pierre. Kasi na mokanda oto oti kotanga na mokanda oyo ya Matthieu chapitre 16 verset 1 totangi na français balobi rocher. Elingi koloba nini?
lingomba na nzambe ekotongama likolo ya oyo na français tolobi rocher. Ndenge lingala ezalaka na makambo ebele te, e awa balobi ya soroke Kefa to Simona to Petro elingi koloba libanga. Na libanga oyo na français babenga kayango kayu. Elingi koloba nini sikoyo? Ndenge Yesu alobi ke lingomba na ekotongama likolo ya libanga, libanga wana eza rocher. Rocher wana elingi koloba nini? Nakotanga na mokanda ya Bakorinti. Corinthiens, 1er Corinthiens, chapitre 10, verset 4. Eza likambo oyo ekomami awo. Poto tala soki yonde konangai bisika nyonso ozali, maso okolanda soki okotonga kondima na yo likolo ya nani? Likolo ya Pierre to likolo ya rocher, libanga wana monene. Biblia elobi nini? Tokotala ndimbula na yango rocher. Pierre ye aza Pierre ndenge ezo yokama. Kasi libanga oyo Jésus alobaki tango azalaki kosolana batomba na yeke esika wana nde lingomba na ekotongama elingi koloba nini? Awa bakomieli biso boye mokanda ba Korinthi to Corinthiens, 1er Corinthiens chapitre 10 verset 4 eza na liloba oyo balobi boye pe nyonso bamelaki na mai na molimo na motindo moko, pamba te bamelaki longwa na libanga na molimo libilaki bango, libanga yango ezalaki Kristo. Awa elingi kolakisa biso nini? Bande kona biso bisika nyonso bozali bato ebele bakanisaka ke Pierre yende aza fondation to ebandeli ya église. Mais liloba nzambe lakisi biso boye tango Jésus azalaki koloba esika kotonga lingomba na ye, alobi ke lingomba na ye kotonga malikolo ya libanga, na libanga yango awa balobi ke libanga oyo na molimo mosanto elingi kolakisa Kristo. Elingi kolakisa ya solo ke lingomba na nzambe ekotonga malikolo ya Kristo, eza likolo ya mutu te. Pamba te soki Pierre to Petro alingaki aza la fondation ya église, makambo nyonso maye asalaki na nsima, batu nyonso to lingomba na Yesu ekokosala yango. Po kala mingi te, tango asilisaki mwa tango yende mutu akoma mutu ya liboso kowanga na Yesu Kristo, tango amonaki ke Yesu Kristo akomi na tango na pasi. Sikoyo tango Yesu azalaki koloba ete lingomba na ekotongama likolo ya libanga, libanga yango liloba nzambe lobike libanga wana ezalaki Kristo. Sikoyo libanga oyo balobi ndenge eza Kristo, balingaki balakisa nini? Lingomba na nzambe ezali nzoto na Kristo. Sikoyo Yesu Kristo nde mutu ya lingomba na ye. Yango nde liloba ya nzambe elobi ya son ke lingomba na Yesu Kristo ekotongama likolo ya Yesu Kristo, pamba te yende libanga. Po ndenge Paul akomeli biso na mokanda oyo alobi ke bana ya Israel bango nyonso bazalaki komela mai oyo ezalaki kobima na kati na libanga, na libanga oyo balobi ezalaki kolakisa Yesu Kristo mobikisi na biso. Muntu nyonso akokotonga kondima na ye likolo ya Yesu Kristo. Lingomba pe liloba ya nzambe elobi ke ekotonga mate likolo ya mutu, po mutu aza mutu. Kasi esengeli etonga likolo ya libanga, na libanga wana monene o na français babengaka rocher ezali kolakisa Kristo. Liloba ya nzambe elobi nini? Na mokanda moko oyo toza nango bapesaki ndimbula ya likambo liloba Pierre. Balobaki nini? Pierre elingi kolakisa nini? Na mokanda oyo oyo tobengaka Jésus-Christ, page 6 eza liloba moko bakomelaki biso boye tango bazalaki kopesa ndimbula ya kombo ya Pierre. Bapesaki liloba oyo page 6 balobi liloba oyo bandeko nangai eza boye.
Et Jésus continua. Jésus continua. Et moi, je te dis que tu es pied. Yesu lobaki boye. Nalobeli yo oza Pierre to Petro. Et que sur cette pierre je bâtirai mon église. Pedikolo ya libanga oyo nakotonga lingomba na ngai. Et les portes de ce jour de mort ne prévaudront pas contre eux. Peba porte nyonso to bikuke ya lifero e komeka ata muke te likolo na yo. Le mot Pierre, likambo Pierre signifie caillou. Elingi koloba libanga oyo ya muke oyo mutoko kobwaka yango nde tango Pierre akomaki na tango na ye tango amonaki ke Yesu akomi na pasi ndenge kayu to Pierre oyo ya muke mutoko kobwaka yango bisika alingi yango nde Satana amekaki ye pe awanganaki mokonzi na ye po ye aza libanga te. Nase balobi ine pierre roulante oyo mutu akoki kochange to kobongola. Pierre n'était donc pas les rochers sur lesquels l'église a été fondée. Awa balobi ke Petro to Pierre azalaki te libanga monene oyo totangi awa esika lingomba na Nzambe ekoki kotongama. Les portes de ces jours de mort ont prévalu contre lui lorsqu'il réunia son Seigneur. Poye bikuke na lifelo emekaki ye makasi pe ebongolaki ye pe etombwamaki likolo na ye tango ye moko abandaki kowanga na mokonzi na ye. Nase avec serment pe na kokata seleka ndenge na ndenge. L'église a été fondée sur quelque contre qui les portes des enfers ne peuvent prévaloir. Awa balobike lingomba na Yesu Kristo etongami likolo ya oyo baporte to bikuke na lifero ekoki komeka ata muke te. Yango nde balobi sikoyo libanga wana oyo totangi na kati liloba ya Nzambe ezalaki kolakisa Kristo mwana na Nzambe. Sikoyo pona biso liloba ya Nzambe elobi nini? Liloba ya Nzambe na kati ya mokanda oyo ya Bakolos to Colossiens chapitre 1er eza liloba oyo tolingi totanga verset 17. Po liloba ya Nzambe elobi ke lingomba na Nzambe etongami likolo ya libanga pe libanga wana monene ezali Kristo eza Petro te. Liloba oyo elobi nini? Verset 17 balobi Colossiens chapitre 1er natanga na verset 18 balobi boye ye azali mutu na nzoto bazalaki koloba Kristo yango lingomba ye ebandeli mobotami na liboso kati na bakufi na ntina ete azala liboso kati na biloko nyonso. Awa balobi ke Yesu Kristo to mokonzi na biso yende azali mutu yende azali tete ya lingomba na ye pe lingomba na ye ezali nzoto pe Yesu Kristo nde fondation to ebandeli ya lingomba na ye. Siko pona biso ndenge Pierre azalaki kayu to libanga oyo ya muke o mutokoki kotia bisika nyonso alingi pona biso liloba Nzambe elobi nini? Bandeko na biso totonga milikolo ya Kristo. Bae banso batonga milikolo ya mutu. Bae banso batonga milikolo ya Pierre. Bae banso batonga milikolo ya bandeko na bango. Liloba Nzambe elobi ya soroke batonga mi bisika oyo Nzambe alingite. Bamususu bazozwa pape. Bamususu bazozwa barevera na bango. Bamususu bakanisi ke Nzambe apesaki bango bokonzi likolo ya bandeko na bango. Kasi biso mokonzi na biso oyo elingi totosa tango nyonso ezali Kristo. Po liloba ya Nzambe elobi ya solo ete lingomba etongami likolo ya Kristo po yo nde libanga. Liloba ya Nzambe elobi nini na mokanda ya Efesien? To banda na Efesien totala soki Nzambe alobaki nini po awa balobi ke Yesu Kristo nde azali mutu ya lingomba na ye pende ebandeli ya lingomba na ye. Na mokanda ba Efese
balobi liloba oyo chapitre 5 verset 22 eza liloba oyo tolingi totanga totala soki relation nini toza nango biso na Kristo mokonzi na biso. Po Pierre balobi ye azalaki mutu tango nyonso azalaki kokweya atelemi mpe akwei na kati ya makambo nyonso azalaki nzoto lokolo na biso abandaki kowanga na mokonzi na ye tango pe mokonzi na ye kendaki na likolo makambo nyonso tokoko tanga na Bagalatie chapitre 2 aza na makambo ebele oyo abandaki kotia na kati ya eglize oyo Nzambe alingi te kino Paulo atelemaki bakotisi reforme ye pe abandi kosenga bolimbisi yango nde sikoyo liloba ya Nzambe elobi ke lingomba na Yesu Kristo ekokotonga malikolo na ye te po ye azalaki mutu lokola biso yango nde elakisi biso ya solo ke biso esengeli totongama likolo ya Yesu Kristo. Liloba ya Nzambe elobi nini? Po na esika tooti kotanga balobi ya solo ke biso etozali biteni ya nzoto ya Kristo. Kristo azali mutu ya eglize na ye. Biso nde totongami likolo ya Yesu Kristo. Po Yesu Kristo balobi nde ebandeli yende fondation yende commencement ya eglize na ye. Na se awa bisika tozotanga balobi boye. Bino basi na mokanda ba Efesiens chapitre 5 verset 22. Bino basi botosaka babani na bino. Pela moko epai na nkolo po ete mobali azali mutu na mwasi pela moko Kristo azali mutu na lingomba ye wana azali mobiksi na nzoto. Awa liloba Nzambe elobi nini? Awa Paul azalaki kolakisa ya solo ke Yesu Kristo azali mutu ya lingomba na ye. Ye nde mokonzi nango. Yango nde apesi biso koyeba ya solo ke toyeba biso ke toza biteni ya nzoto ya Kristo. Yende ebandeli, yende mokonzi na biso, yende chef supreme ya lingomba na ye, yende fondation esengeli biso nyonso tolanda maimanso asalaki pe maimanso alakisaki biso. Po na biso lokola Pierre na batu mususu baye bayambaki message, baye bayambaki sango malamu. Bible elobi nini? Nakotanga na mokanda ya 1 Pierre chapitre 2 verset 5. Totala soki liloba ya Nzambe elobi nini? Pona biso tozana mikolo oyo yasuka biso tosali nzoto ya Yesu Kristo liloba ya Nzambe elobi boye. Tokotanga na verset oyo. Tokotanga na verset 4. 1 Pierre chapitre 2 verset 4. Balobi boye. Boya ka epai na ye libanga na bomoi. Pamba te Yesu Kristo awa Petro alobi ke yende azali libanga na bomoi. Liboyami na batu kasi liponami peli kumisami na Nzambe. Libanga oyo liloba ya Nzambe tango basakoli bazalaki kosakola pona kobanda na musala na Yesu Kristo balobaki keye akokani na libanga oyo eboyami na batu kasi libanga wana eponami na Nzambe na biso. Bino pe lokola mabanga na bomoi botonga mandako na molimo bozala banganga na bulei to basakrifikateur po na kotombola mbeka na molimo ekosepelisa Nzambe po na Yesu Kristo. Bandeko na ngai bisika nyonso bozali awa liloba ya Nzambe elobi biso nyonso toza mabanga. Nous tous nous sommes des pierres sans exception. Awa balobi sikoyo totonga malikolo ya Kristo po yende mutu yende fondation totonga malikolo na ye po tokoma nini? Awa balobi tokoma ndako ya molimo mosanto na se tozala banganga. Nous pouvons devenir des sacrificateurs po totombola mbeka to sacrifice ya molimo oya kosepelisa Nzambe po na Yesu Kristo. Liloba ya Nzambe elobi nini? Biso nyonso toza mabanga. Mutu nyonso aza Petro. Petro oyo tobandaki kotanga na mokanda oyo Yesu alobaki ke likolo ya libanga esika wana nde na kotonga lingomba na ngai. Ye azalaki kayu, azalaki lokola ngai, azalaki lokola yo, bandeko na ngai esengeli totonga kondima na biso likolo ya Yesu Kristo. Sikoyo liloba ya Nzambe elobi nini? Liloba ya Nzambe na kati ya mokanda oyo ya Bakolosien
esika tozalaki chapitre 1er verset 23 eza liloba moko oyo tolingi totanga oyo nzambe alobaki na kati ya mokanda oyo totanga yango totala soki nzambe alobi nini. Balobi boye na mokanda oyo ya Bakolosien chapitre 1er verset nabana na verset 21 na bino pe bozalaki liboso bapaya pe bayina kati na makanisi na bino pe na misala na bino mabe kasi sikawa asokoli bino pona kokufa na nzoto na ye na musuni ete akomisa bino babulami liboso na ye awa ezangi bino litono pe lofundo ezali bongo soki bozali kotelema ngwi na kati na kondima lokola mobeku pe soki bokobongwana ete longwana soka bokobongwana te kolongwana elikia na sango malamu eyokaki bino sango yango esili kosakolama epai na bato nyonso na se na likolo ngai Paul nakomi mosaleli na yango. Liloba ya nzambe elobi nini? Biso pe totongami likolo ya Kristo soki totelemi ngwi na kati ya sango malamu oyo biso nyonso toyambaki liboso. Awa balobi ke bato nyonso bazalaki bapaya, bato nyonso bazalaki bato ya masumu, kasi tango Yesu Kristo oyo tolobi ke totangi na kati ya mikanda oyo balobi ke yende ebandeli ya eglize, yende fondation, yende libanga esika tokoko tonga kondima na biso, yende ebandeli ya eglize na ye. Bible elobi boye biso nyonso totongami likolo na ye pamba te soki biso nyonso kondima na biso etelemi ngwi misala oyo ya mabe tosi totiki yango tosi tobongwani tokomi bikelamu na sika. Bible elobi ke biso nyonso totongami likolo ya Yesu Kristo. Bandeko na ngai bisika nyonso bozali na mokanda ya Yuda eza verset moko tolingi totanga. Balobi nini? Verset 20 na mokanda na Yuda eza liloba oyo bakomelaki biso na kati ya mikolo oyo ya suka. Yuda alobaki likambo oyo po na kokende na suka. Balobi boye nde bino balingami bomilendisa na kondima na bino oyo na bulei penza kobandela kakati na molimo mosanto bomibatela kati na molimo na nzambe botalela mawa na nkolo na bino Yesu Kristo kino na bomo inaseko. Bana na nzambe ndenge loba ya nzambe elobike biso nyonso tosi totongami likolo ya libanga pe libanga wana eza Yesu Kristo. Soki muntu atongami likolo ya Yesu Kristo ata bapasi ya ndenge na ndenge ekweli ye akoningana ata mukete yango nde sikoyo bana na nzambe awa Yuda lobi biso tozali balingami tomilendisa totelema ngwi na kati na kondima tozala batu na bulei penza tobondelaka na kati na molimo mosanto tomibatela po mikolo oyo eza bisika makambo ya bopaya ezali kokoma na esika nzambe akondima te eleka ekomi na suka nango mokili oyo eza na suka nango. Bana na nzambe esengeli biso nyonso totongama likolo na Yesu Kristo yango nde sikoyo nzambe alingaki toyoka liloba oyo kotongama likolo ya libanga. Tomoni ke libanga wana eza Yesu Kristo. Bandeko na biso bisika nyonso bozali tosengi bino kolandela mateya oyo baza bareformateur. Bandeko na bino liloba oyo ndeko na ngai bisika nyonso ozali yo okoyoka liloba oyo yo okokoma na esika awa esika batu nyonso bazozwila mateya tosengeli yo mapambo na nzambe biso nyonso ngunga oyo atongo nzambe apambola biso tosengi bongo pona biso pe na bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen.